nanga etant que mutu na vandaka ngana mobali nanga to vandaka to bis ezani nyango ya Noël odo sala bolamu olingi batu ba bonga olingi batu ba évoluer mais batu na bazo sonso ka mabe batu na bazo fiya no ko forma no su bakite na loba kango yepe na moma muka bakite na ko former su bakite na ko luka sute donc au moins au komi na point mondo o sala kabolamu pona batu mais tellement okuta na ba opposition oyobite na kosa sute mais ndeko nanga nzambe ayaka epa yo suki esika nzambe abakana kotika te mais tokoma ki mage tozo raisonner bongo tobi ya Noël kosa suse no te ya Noël ko kipe susu te et comment ki na moment moko ngabi ya Noël te na lembi pe musa na musique pe lembi singa comment batu no sozo boko na ndako bazo kuma ka ba binemi na biso comment batu no sozo lesa na ndako comment batu no sozo laisa na ndako soki ba bimi ba kumi ba binemi na yo soki ba bimi ba kumi ka ko finga yo soki ba bimi ba kumi ko finga yo ba kumi ko bosa na ke to liaka sani moko to lala ka ndako moko ya no na ndako na ngana lingi susu ko yamba batu te to koma ka épuiser Nabite ya Noël, so olingi ba makama musicien na yo kende na libanda ko ela ngaso musicien moko awate, ko ela ngaso mutu moko awate. Ya Noël na lembi bitumba. Pourquoi ka bitumbezo ela biso kaka na nzela bato tozo boko na ndaku? Pourquoi bitumbezo ela biso kaka na bato tozo ki bandeko na biso? Pourquoi bitumbezo ela biso kaka na bato yo linga ki ba koma bato ya Noël na lingi lisusu te. O ezanda kwa libala nanga, so olingi makama musique na yo, lukanda ko kenoko boko na ba musicien na yo. Bando nanga na lembaka. Na lembaka. Parce que toujours t'es la vérité, faut tout le rappeler ma camo et la vérité. Ngala mobile nanga to vanda nanga to salaka bilan. Mobile nanga pa bi oui ma patate nanda ko musicien o yasu ko vanda te. Nanda ko to ko sa su se lo te. Mais ndo nanga Bible kako to tangaka nzamba zo exception na maloba na lo Bible mbate quelque part na Bible na tangaka ngo soki na apocalypse soki wapi Bible lobi oya saka malama continue ko sa malamu oyo pasaka mabe continue ko sa mabe biso moko to zui ba décision to bi to koyamba su ba musicien na ndako te to koboko la su ba na ndako te mais kaka lilo nzambe zo msaka biso na nzele lobi oya saka malama continue ko sa malamu ndo nanga to bi ya Noël Bible trahir biso ba bi to konye ka ko sa malamu yango no moni to continue aka ko sa malamu yango mobali na ngaza kaka na nyonga ko sa malamu na baki na ndako na nga muto ko ya susu te mais Bible lobi to continue ka ko sa malamu bando nanga malgré bitumbo tozo kuta nango malgré ba ingratitude tozo kuta nango malgré benjiro tozo kuta nango mais tozo continue ka ko boko la batu tozo continue ka ko vanisa batu na ndako mobali na nga pe azo continue ka ko pesa les meilleurs na ye pona ko sala ka ke makambo ezala bien parce que ezali grâce aux nzamba pesiye parce que ezali tâche aux nzamba pesiye atokutani na ben gratitude atokutani na ben jindo nanga kolemba te ngala moma moko nazwaka décision ya kotika ngala moma moko nazwaka décision ya koyamba su batu na ndaku na ngai te ngala moma moko nazwaka décision ya kobokola susu batu na ndaku na ngai te mobali nanga pa zwaka décision na moma moko ya kosala susu effort moko te pona ba musicien na ye baza bato to zanga ko ba binemi na biso bato bazo menacer yo bato bazo linga ko longolo na terrain ya boyambi bato bazo linga ko longolo na terrain ya victoire baza bato yo vanda na bango ennemi ko uta ni par ailleurs ennemi ko uta kaka na bato yo vandi na bango ennemi ko uta kaka na bato yo lia na bango ennemi ko uta kaka na bato yo salaka na bango mbumu eliaka lidesu bimaka na lidesu koluka binemi na wa yete po mutu akoma enemi na yo seka vandaki nanu na yo po mutu ayi na yo seka vandaki nanu na yo po mutu aloba no mabe seka bande nanu koyeba malamu mpo na yo po mutu aboya yo seke liboso azalaki na kolinga yo po mutu akomisa yo enemi na yo se enemi na ye seke azalaki nanu moninga na yo mutu azala jamais moninga na yo mutu azala jamais soki ndeko na yo akoma enemi no ndeni akoma enemi no ndeni mutu akokoma enemi na yo mutu akotinda bawolola yo kaka oyo azobetolo maboko lelo mutu akoloba ke yo kabaka te to oliaka opesaki biloko akolia te kaka oyo opesaki biloko alia bitumba biso eza musika te mais Bible lobi ndo nanga yo na kati ya ndako na yo soko mesa kolamba fufu pour la batu 50 continue kolamba fufu pour la batu 50 ko diminuer ba sanité pour batu bazo finga yo ko diminuer ba nombre ba sanité pour batu bazo boya ke yo continue ko lia na batu continue ko mela na batu Zambe Tolobate Biloko boy Tolobate Zambo yo il y a eu pas beaucoup comme bon. Na pomade, awa to
appelez au numéro 00 33 75 11 10 975. Pour l'adresse, il y a Kosomba Pomade Awatoza, 70 rue Marcadet, 18e arrondissement, métro Marcadet, ligne 4. Pomade Awatoza, et Salamina Banamboka Congolais, Nabantete Yamboka Congo, Bokeba Naburat. pour la COVID Sabamole, Nipende Sinapetolo, Sumba gamme ya pomade Awatoza, Massé Yamona Baparti Oyo Vimba. Si il y a 3 mois, on fait résultat. Salut. La pommade est ça. Moi, ça n'a pas connu. Qui bocole. La pommade est ça. Glody Diasiga, la mignonne, la mignonne, Tracy Mbelenga Pro, Tracy Mbelenga Pro, Kata. Vraiment, il est drôle ce garçon. Chérie, faut suivre. De Master Beat. Ah, mais pourquoi tu Finis la réunion. Tu ne vaux rien, tu ne fais rien, sors de chez moi. Bima! Je suis ton mec. Yo! Mais pourquoi vous rigolez? N'est-ce pas que je t'avais demandé de partir? Qu'est-ce que tu fais ici? Qu'est-ce que tu fais ici? Chérie, hier, tu disais, tu donnais des éloges. Mais c'est toi qui as fini toutes mes forces, chérie. Allez, je suis là. Tu ne vaux rien. Je vous envie. Je vous envie. Mon amour. Chérie. Oh, mon ami. Voisin. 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 Mais voisin, entre nous soit dit, mais coloniaux sonamona kuna mwasi na yo ya munene, bolekaka pourtant yo za nzoto mike, excusez-moi, bolekaka toujours en harmonie, boza koseka, menga, mwasi na nga, quel que soit munene na nga, awuti kobenga na ngai libanda. Je sais pas, c'est quoi ton secret? Mon secret n'est pas vraiment un secret. C'est un secret de Polichelek. Contrôle technique. Oh, contrôle technique. Contrôle technique. Oh, bah tiens, on a mis tout kayango. Contrôle technique fait à base de plantes naturelles, moringa, tangawizi et aloe vera. Contrôle technique et bon d'ici les bananes. Consoler biso na zali le balilo alobi to se forcer to ikampiko to abandonner te biso auto sito kota na nzela nzambe biso o sito s'afficher que toza basali na nzambe biso auto sito s'afficher que toza basali na nzambe ndonanga to abandonner te parce que diable a joué na ba rise diable a joué na ba intimidation pour atalisa biso que toza ya nzambe te pour atalisa biso que toza bata masumu po atalisa biso ke toza parfait te po atalisa biso ke tokoki kotelema na nzambe te eza déjà défi oyo tolansaki liboso ya bato eza déjà course oyo tobandaki elongo na yesu masiya nzambe aye kokonsole biso nazali loba na ye alobi efforcez-vous n'abandonnez pas ngai mpe lelo na mitie na kati naye koteya bino bandeko basi mpe mibali oyo bozolanda nga efforçons-nous n'abandonnons pas persévérons alléluia. Tu comprends pourquoi nous avons besoin de s'efforcer. Ndonanga, bitumba ezala kapasi bitumba. Tozo kuta na bitumba ya moderne ndonanga so oza makasi ke olonga te. So oza makasi ke okotika bitumba. Alors, vie na biso mokona mokolo ndenge bibe quelque part ça que la vie est un combat. Donc vie na biso mokona mokolo ezali combat. Vie na biso mokona mokolo ezali bitumba. Siko nzamba esi biso to tika te, to abandonner te. Po bitumba oyo zokuta nango ekoki ko fatiguer yo. Bitumba oyo zokuta nango ekoki ko lembisa yo. Bitumba oyo zokuta nango ekoki ko loba yango ndenge nango banda na banda pe musala nzambe, banda na loba ke na ebi nzambe. Nazo kutana kana bitumba te na mona tika nanga kaka ndonanga soki ekomelaka yo nzamba lobi n'abandonne pas
parce que vie na biso eza kaka bitumba mais senge toyeba ke victoire eza na kana biso victoire eza na côté na biso. Alléluia. Tozo kuta na bitumba ekomaka na niveau moko boye na moment moko boye bitumba ekomaka fatigant na moment moko boye balite ekomaka fatigante na moment moko boye bakomba ekomaka fatigant mais nzambe alobi to se fatiguer te to continuer to persévérer oya ko persévérer te okozwa courant na gloire te parce que balobi c'est la fin qui justifie les moyens ndonanga c'est la fin qui justifie les moyens kokata na katikati te yo oso banda ki nzela na nzambe kolemba te kosuka na kati te parce que soki osuki na kati banguna no bakozwa raison bakoba nini toyebisaki bino kazani ya nzambe te toyebisaki bino kazaki na apele te mais soki ocontinue soki otenir soki opersévérer soki osefforcer okokoma ntina suka nde okozwa couronne ya gloire ndonanga balobaka toujours ceux qui abandonnent ne réussissent pas ndonanga soki oabandonne okoréussir te yo so bandi course osokomi na kati ya terrain bitumbe ye makasi olingi oabandonne ozonga na nsima mais bit na yo okomarke eza na liboso il faut continuer otraverser terrain wana ti okoma na poto otia bi mais yo so okomi na kati ya terrain okuti sikoyo banguna baye na en face na yo banguna baye na batake na bango baye na ba-autodéfense na bango yo lobi ye na kobeta su bale te parce que namoni bajoueur oyo batielinga na terrain bazoya komenase nga bazoya kobotola nga bale olobi te na kobeta su te ozongi na nsima jamais. Il faut toujours continuer combat na yo, continuer lit na yo, ti okende ko marquer bi na yo. Soko bimi na terrain, otiki terrain vide. Ndeni okoyeba koza molongi. Parce que nzamba lobi ke oza molongi. Nzamba lobi victoire na ye ezali ko na mwana na ye. Nzamba lobi toko remporter victoire. Nzamba lobi toza balongi parce que aza na côté na biso. Nzamba lobi toza na nyongo kaka ya kolonga siko yo kolonga ndenge nini soki o abandonner course yo kolonga ndenge soko bimi na terrain ya bitumba yo kolonga ndenge soko tiki terrain ndenge nazomona awa bana bazosanga mama te ya noki parce que y a un match na match wana bat ba osani si bazo wela batche ba bino tozomona ndenge ba attaque na ba contre attaque ezoya mutu na kana ye azoluka acha bina poto na ye nde onanga ndenge moko biso bana nzambe toza na kati ya bitumba toza na kati ya terrain tozo beta. Ndonanga, il faut tout ça la preuve, il y a courage, tout ça la preuve, il y a persévérance, tout ça la preuve, il y a qu'on continue, pour que nous marquer bi. Ndonanga, si on bimi na terrain, on marquer bi, ceux qui ont lembi, ceux qui ont abandonné, bas les gens na terrain, au sur où qui n'ont musika, au yozo luka au chabi, yo lo bio non na lembi. Oye bi que tant que comme rappeler no chabi, debi tumbe ya makas. Tant que comme on a permis que nous marquer bi début tout bien ma parce qu'on a moment là il faut ça la preuve il y a foi il faut ça la preuve il y a courage parce que aux ana poto déjà liboso na yo au comme permet que nous marquer bi alors ça là effort doubler ba effort au dribbler balle eza na makola munguna na yo au boto la balle wana au que nous tia bi na yo alléluia ceux qui vont comprendre les la ba j'aime Boti nga ba j'aime maman tozo comprendre maman to sepeli ceux qui bo sepeli na titre matin o efforçons nous boti nga ba j'aime belé pour nazala encourager alléluia. Alors tozui na Hébreu 4 et si kawapi na tiraki leçon nanga ya mo kona merci pour na ba j'aime na bino na sepeli na Hébreu 4 verset 11 Bible lobi. Ah, pardon, na kota kinde na komani na kinde na Ephésiens, toujours luka Hébreu. Na Hébreu 4 verset 11 Bible Sibiso. Efforçons-nous donc d'entrer dans ces repos. Faisons en sorte qu'aucun de nous ne tombe en refusant d'obéir comme nos ancêtres. Alléluia. Awa Bible Sibiso, efforçons-nous donc d'entrer dans le repos. Repos ezanini, repos ezali calme, repos ezali kimia. Donanga toza na bitumba, tozo bunda. Siko nzamba lobi na biso to s'efforcer poto longa poto kota na kimia ndonanga. Tant oza na bitumba,
olongi na bitumba te mo ozwa kimia ezate okozwa kimia kaka tango longi okozwa kimia kaka tango persévérer okozwa kimia kaka tango zo continuer bible dit so awa to s'efforcer donc d'entrer dans ce repos muta pesa kimia za nzambe muta pesa elonge za nzambe muta pesa victoire za nzambe alors biso to sala effort ya kokota na repos ya nzambe balobi faisons en sorte qu'aucun de nous ne tombe. Tout ça de façon que moko na biso muta kwea te. Yo oyo ndimela Jésus Christ. Yo oyo ndima ko saela Yesu. Yo oyo so banda course na Jésus. Biso oyo to yamba Jésus Christ comme c'est biso basali na Nzambe, biso ba na Nzambe. To se soutenir na ba prière, to sala liboke ya ba na Nzambe. To ndima te ke moko ya basali na Nzambe akwea. To ninga te moko ya ba na Nzambe akwea. Tout s'efforcer, alléluia. Tout s'efforcer. Balobi, faisons en sorte qu'aucun de nous ne tombe en refusant d'obéir comme nos ancêtres. Tout refuser qu'obéir li lobazambe te. Bako ko biso kala pe ba désobéir saki. Mais biso nzamba lobi to désobéir te. To boya ko désobéir po to kota na repo na ye, po to kota na kimia na ye. Alléluia. Alors, pour tout le monde qui vient Nzambe, et c'est que nous to persévérer. To persévérer contre l'intimidation à diable. Diable a besoin de l'intimidation. Nzambe a besoin de ruse. Diable a besoin de menace. A besoin de quoi ça condima na biso. Diable a besoin d'utiliser ba arme oyo biso tozana ngote. Pour akwesa kondima na biso, pour alongola biso na terrain boyambi na biso, pour alongola biso na terrain ya bonzambe na biso. Mais c'est biso ba na nzambe toyebake, toza na nyongo kaka ya ko obéir na liloba na nzambe. Biso pe et c'est toyebake, toza pe na ba arme na biso, papa Thomas, toza pe na ba arme na biso, oya makasi kutu mungu na zana ngote. Oyo pe c'est na biso to utiliser. Alléluia. Wani ko za mater na biso prochain. Alors, biso tozana nyongo kaka ya ko persévérer, ya ko yikampiko. Alléluia. Toke na Jérémie 31. Jérémie 31 verset 25. Bible biso. Car je réconforterai ceux qui sont épuisés et je donnerai tout le nécessaire à ceux qui dépérissent. Ndolanga yo oyo za épuisé na bitumba bandonanga ekoma na moma moko boto koma ke épuisé ekoma na moma moko makasi zo sila biso komona niveau bitumba oto zo kuta nango komona niveau ya ba menace oto zo kuta nango komona niveau ya benjir oto zo kuta nango to koma ka épuisé to koma na point que to abandonné to koma na point que to bi nzambe nga na tiki nanga kaka mais nzamba lobi je réconforterai ceux qui sont épuisés. Ndonanga. Yo oyo lembi, yo oyo moni okomi épuisé, yo oyo moni ke ozo sala magebe fort nyoso oluka bolamu oluka kimia. Bato bazo zomsla okaka mabendo onanga okomi na sukolobi na kosala su malamu te, na kosala su bolamu te parce que bato bazo sala bolamu bazo zomsla mabe okomi na suka. Nzamba lobi kokoma na suka te azala pona ko réconforter yo et koma na moment mobo o sali tema bolamu mingi o sungi tema batu mingi mais batu bazo zongela o mabe batu na place ba applaudir yo bazo yina yo bazo finga yo bazo koselo makambu bazo boya même bolamu yo saila bango ozo te alilo banzambe mais batu balobi toko yoka ete azamu tu mabe o ta o mitali na likolo tai na solo bite na suki na komi épuisé na kosa so effort moko te e komi na moment moko nzambe na tiki na ngaka ndonanga soki ekomela kayo to ezokomela yo lelo nzambe azwebisa yo aza na pona ko réconforter yo oza épuisé aza na pona ko réconforter yo aza na pona kopesa o makasi nzambe azwebisa yo azana pona yo azana pona ko réconforter ceux qui sont épuisés ndonanga et je donnerai tout le nécessaire à ceux qui dépérissent. Nzamba kopesa o tout le nécessaire pour tenir bon. Nzamba kopesa o tout le nécessaire pour yo kweyate. Nzamba kopesa o tout le nécessaire pour okene tina suka o remporter victoire na yo ndonanga. Ba menace ozo kuta nango. Ezo sa netike o dépérir. Ba tourment ozo kuta nango, ba oppression ozo kuta nango, ba opposition ozo kuta nango. Ezo lembisa yo, des fois ozo ba na osambe nanga sute. Na tiki nanga kaka.
mais nzambe azobisa yo lelo azana mpona koreconforte yo oyo oza ya kolemba azana mpona koreconforte yo oyo okomi épuise obundi tellement trop bando okota na bonzambe obundaka kaka okomi ya te po ekolobi okomi épuise force eza su te eza na bato mosusu tema asala bolamu yango azosala kaka azosala akomi na moma moko babi akosala su bolamu te okomi épuise akosala bolamu nzambe alobi kotika kosala bolamu te yo oyo lembi yo oyo okomi épuise azana mpona koreconforte yo monguna koya wana kaka po atuka yo apesa yo baparole ya découragement po yo tika nzela ya bonzambe po yo tika bolamu oyo ozosala nde onanga kotika te nzambe alobi azana mpona koreconforte yo ndeko mwasi ndo mobali na moma moko boye ngai pe na deperisaki na moma moko boye ngai nakomaka épuisé tout autour ya mobali na ngai ndo nanga ngana mobali ndeko mwasi yo bala mona moma moko ovandi na mobali na yo bobandi kosala bilan ya makambo bozoleka nango ya makambo ezokomela bino soki boza na nzambe place no bokosuka nzambe oyo basala bino na moma moko boye ngai nafandisaka mobali na nga etant que mutu navandaka ngai na mobali na nga tovandaka tobis eza nini yango ya Noël ozosala bolamu olingi bato babonga olingi bato ba évoluer mais bato na bazozongsoka mabe bato na bazofi ya Noël koformaka no su bato te na lobaka ngo ye pe na moma moko abaki te na koformer su bato te na koluka su te donc okomi na point moko osalaka bolamu mpo na bato mais tellement ozokutana na baopposition olobi te na kosala su te mais ndeko na nga nzambe ayaka epai yo suki esika nzambe ayabaka na yo kotika te mais tokomaki mage tozo raisonner bongo tobi ya Noël kosala susu eloko te ya Noël kokipe susu te ekomaki na moma moko nga bi ya Noël te na lembi pe musala na miziki pe lembi singa koma bato nyonso ozobokola na ndako oyo bazokoma kaka babinemi na biso koma bato nyonso oyo ozolesa na ndako oyo koma bato nyonso oyo ozolalisa na ndako oyo soki babimi awa bakomi babinemi na yo soki babimi awa bakomi kaka kofinga yo soki babimi awa bakomi kofinga yo bakomi kobosana ke toliaka sani moko tolalaka ndako moko ya Noël na ndako na nga nalingi susu koyamba bato te tokomaka épuisé nabi te ya Noël soko lingi bamakama musicien na yo kende na libanda koyelanga su musicien moko awa te koyelanga susu mutu moko awa te ya Noël na lembi bitumba pourquoi kaka bitumba ezoyela biso kaka na nzela bato oyo tozobokola na ndako pourquoi bitumba ezoyela biso kaka na bato tozwaki bandeko na biso pourquoi bitumba ezoyela biso kaka na bato oyo olingaki bakoma bato ya Noël nalingi lisusu te oyo eza ndako ya libala na nga soko olingi makama miziki na yo luka ndako kende kobokolaka bamusicien na yo bandeko na nga nalembaka parce que tozote ya vérité faut tolobaka mpe makambo oyo eza vérité ngala mobali nanga tovandaka tosalaka bilan mobali nanga mpe abi wi mapata te na ndako oyo musicien oya suku kovanda te na ndako oyo tokosala susu eloko te me ndeko na nga bible kaka totangaka nzambe azoyebisa biso na maloba nalobi bolemba te quelque part na bible natangaka yango soki na apocalypse soki wapi bible elobi oyo asalaka malamu akontinue kosala malamu oyo mpe asalaka mabe akontinue kosala mabe biso moko tozwi badécision tobi tokoyamba su bamusicien na ndako oyo te tokobokola su bato na ndako oyo te mais kaka liloba nzambe ezongisaka biso na nzela elobi oyo asalaka malamu akontinue kosala malamu ndo nanga tobi ya Noël bible trahir biso babi tokontinue kaka kosala malamu yango nomoni to continue aka kosala malamu yango mobali nanga aza kaka na nionga kosala malamu nabaki na ndako nanga moto akoya susu te mais bible elobi to continue kaka kosala malamu bando nanga malgré bitumbo tozokuta nango malgré baingratitude tozokuta nango malgré benjiro tozokuta nango mais tozokontinue kaka kobokola bato tozokontinue kaka kovandisa bato na ndako mobali nanga mpe azokontinue kaka kopesa le meilleur na ye mpona kosala kaka ke makambo ezala bien parce que ezali grâce oyo nzambe apesi ye parce que ezali tâche oyo nzambe apesi ye bible lobi akoreconforte bao baza balembi ndonanga quelque part yo peut être olemba osala tema bolamu na famille olemba osala tema bolamu na bakamarade olembi ndeko nanga nzambe alobi azana mpona koreconforte yo oyo osalaka malamu kotika bolamu te tenir bon to s'efforcer kosala malamu to persévérer parce que toza na but toko marquer na suka parce que toza na victoire toko remporter la main puissante en Nzambe et ko accompagner yo la main victorieuse en Nzambe et ko sala ke yo la ta couronne ya gloire yo oyo osalaka malamu continue kosala malamu atokutani na opposition atokutani na bengratitude atokutani na benjindo nanga kolemba te nga na moma moko nazwaka décision ya kotika nga na moma moko nazwaka décision ya koyamba su bato na ndako na ngai te nga na moma moko nazwaka décision ya kobokola susu bato na ndako na ngai te mobali nanga mpe azwaka décision na moma moko ya kosala susu effort moko te mpona bamusicien na ye
mais nzambe alobaki na ye oyo asaka malamu akontinue kosala malamu ndo nanga nini ezosala ke yo okoma épuisé nini ezosala ke yo tika bolamu oyo misala kosala nini ezosala ke okontinue na bonne voie nini ezosala ke elongolo na bonzambe ndo nanga nzambe alobi ayona mpona koreconforter biso alobi je réconforterai ceux qui sont épuisés ndo nanga nzambe azana po réconforter biso ndo nanga yo osala malamu continue kosala malamu na bondeli bino parce que nga pe komanga na moma moko nazwaka décision to ya basu bato na ndako na biso te na moma moko kutu na lobi ya nowe na okomisa bashambre na nga nyonso badépôt lokola na utaka na bavoyage na yaka na babiloko na nga ekoma badépôt chambre moko libre kozasu na ndako te nzambe alobi te bobengami mpona koyamba bato bobengami mpona kosalisa bato grâce na ngeza likolo na bino bo persévérer oya asara malamu akontinue kosala malamu ndo nanga soki nzambe asungi yo te soki nzambe alobeli yo te ndo nanga yo oyo osalaka malamu okotika kosala malamu halleluya pourquoi kotika kosala malamu babinemi na biso baza bato toyebi te babinemi na biso baza bato tozanga kova babinemi na biso bato bazo menacer yo bato bazo linga kolongolo na terrain ya boyambi bato bazo linga kolongolo na terrain ya victoire baza bato yo vanda na bango ennemi ko uta ni par ailleurs ennemi ko uta kaka na bato yo vandi na bango ennemi ko uta kaka na bato yo lia na bango ennemi ko uta kaka na bato yo salaka na bango mbumu eliaka lidesu ebimaka na lidesu koluka binemi na yo ayer te mpo mutu akoma enemi na yo seka avandaki nanu na yo mpo mutu ayi na yo seka avandaki nanu na yo mpo mutu aloba no mabe seka abande nanu koloba malamu mpo na yo mpo mutu aboya yo seke liboso azalaki nanu kolinga yo mpo mutu akomisa yo enemi na yo enemi na ye seke azalaki nanu moninga na yo mutu azala jamais moninga na yo mutu azala jamais soki ndeko na yo akoma enemi no ndeni akoma enemi no ndeni mutu akokoma enemi na yo mutu akotinda bawolola yo kaka oyo azobetolo maboko lelo mutu akolobake yo kabaka te to olia opesaki biloko akolia te kaka oyo opesaki biloko alia bitumba biso eza mosika te mais bible elobi ndeko na ngai yo na kati ya ndako na yo soko omesaka kolamba fufu mpona bato 50 continue kolamba fufu mpona bato 50 kodiminue basani te mpo bato bazofinga yo kodiminue banombre basani te mpo bato bazoboyaka yo continue kolia na bato continue komela na bato bible elobi je réconforterai ceux qui dépérissent alléluia ennemi akouta libanda te ennemi akouta kaka na kati ya ndako na yo ennemi akouta kaka na kati ya mosala na yo ennemi akouta kaka na bato boyebani ntango amoni ke oyo alingaki azwa peut-être azwi yango te ou bien alingaki azwa eloko moko na ndenge moko mabe yo sikoyo azomona kaka yo ozomata lobi ndeni tozalaka ne esika moko ndeni tosala ne mosala ndenge moko ndeni kaya azomata nga nazomata te akomi ennemi na yo bosaki ba projet ensemble siko projet oya yo réussir ya ye réussir te ndako koma munguna na yo ndo nanga muto boyebani ta yo koma ka ennemi no boy haleluya bozala réconfort donc nzambe abi bozala makasi ndeko oyo asala malamu akontinue kosala malamu kotika kosala mabe te mpo bato bazoyina yo ndeko na nga kotika kosala bolamu te ndeko na nga ndako nezaka polele tikango kaka polele kokanga porte ndako na yo te mpona makambo oyo okutai nango kokanga porte ndako na yo te mpona boposition ngai na mobali na ngai moba tozwaka décision ya kokanga porte ndako na biso mais nzambe ayebisi biso babénédiction na biso ezouta kaka lolenge porte na biso ezozala polele babénédiction na biso ezouta kaka na lolenge kaka tozolia na bato yango nde arme na biso ndo na nga nzambe alinga réconforte yo yo oyo oza épuise ndo na nga nayebi te nini elembisi yo nini ezolinga kolembisa yo nzambe alobi alléluia je donnerai tous les nécessaires à ceux qui dépérissent nzambe akopesa biso tous les nécessaires yo oyo lembi nzambe akopesa biso tous les nécessaires pour te tenir bon alléluia bolamu ezaka eloko moto abotamaka nango kozala motema malamu ngai nayebi bato mi basambelaka mpe nzambe me motema ya bolamu mpe ta mosusu ezalaka te me bolamu moto abotamaka nango kokaba mutu abotamaka nango mutu so akosala efort ya kokaba makokoka kaka ata kokaba na moma moko boye atiki me mutu abotami na bolamu ata akute na makambo ndenge na ndenge atolobi ozwa décision tika otika te mutu mpe nzambe asali yo grâce osala eloko moko songolo ntango mpo osali yango te ozala kaka lese te pourquoi parce que eza eloko euti epa nzambe foka osala yango
ozolinga otika ngo parce que okutani na ba opposition mais za balobi persévère ndeko mwasi ndo mobali to persévérer. Alléluia. Toke na 2 Corinthiens 5. Na 2 Corinthiens 5 verset 21. Bible lobi, le Christ était sans péché, mais Dieu l'a chargé de notre péché, afin que par lui nous ayons part à l'œuvre salutaire de Dieu. Yesu Masia asarata lisu morote. Yesu Masia ibarate. Yesu Masia fingarate. Yesu Masia zaka orgueillete. Yesu Masia lukaka toujours ba guérison ba miracle pour la bana nzambe bazaka kolanda ye. Mais kaka batu oyo Yesu alesaka mapa, kaka batu oyo Yesu alukelaka bolambo limbisanga banzizo mikolo bakunga ko attaquer biso wana zo comprendre te. Mais mukoba tiaka Jésus-Christ na croix, na Barabbas. Bato Jésus-Christ alukelaka bolamu. Bato oyo Jésus-Christ alukaka bazala guéri. Bato oyo Jésus-Christ asengaka ngolu ya Nzambe. Ya ngolu ya papa na ye. Batuni bango na Jésus-Christ na Barabbas boponi nani bolingi na délivrer nani. Ezalaki vraiment étonnant ya komona ke batu oyo Jésus a laissé ki mapa. Batu oyo Jésus a faire multiplier ki mapa na bambisi. Batu oyo Jésus-Christ a sengaka ngolu ya tata na ye. Batu na balobi na Pilate soki na poste habité libérer biso Barabbas boma Jésus ndonanga. Na époque tozali ezaka continuité à temps difficile na terre qui dimanche passé. Na époque tozo le kanango batu bako préférer mabeke malamu. Batu bako linga mutu azosala bango mabeke mutu azosala malamu. Nde otango yozo sala malamu, tango yozo linga bolamu pona mutu batu bako préférer yo te. Yo no konto kokoma ennemi na bango nde totalaki notre fois que les gens dans les derniers temps, les gens seront ennemis du bien. Batu bako sepela bango suna malamu te. Batu bako sepela bango na batu malamu te. Nde onanga soki yoza mutu malamu, batu bako linga na bango yo te. Mais Bible lobi kotika kozala mutu malamu te po batu balingi yo te. Continuez kozala toujours malamu. Continuez toujours kozala bien. Eza nango ba effet ya Nicolas Souka. Batu bako linga na bango batu mabe. Bozo mona teke bato bazo sa mabende baza trop apprécié. Bozo mona teke ba like na ba j'aime. Ezali esika o bazo ba mabe pona bato. Ba j'aime na ba like. Ezali esika oyo tokopi ko vivre na époque ya ba like. Tozo vivre na époque ya ba j'aime. Siko poyo zo ba j'aime belé, pozo ba like belé, il faut lo ba mabende yango bato ba sepeli. Et siko zo ba malamu bato ba koya ko tshelo ba j'aime te. Et siko zo pesa conseil bato ba koya ko tshelo ba like te. Nde époque tozo vivre nango, époque o eza ko annoncer Nicolas Souka. Alléluia. Mais Nzamba lobi a ko réconforter biso des fois tant nazo tanga Bible, des fois nazo lela. Nazo lela. Nabi Nzambe okamawa. Oyebi ke mukona mokolo Satan zo bimisa makambo. Mikolo Satan tsheli biso époque ba like. Mikolo Satan tsheli biso époque ba j'aime. Ba j'aime ko yakaka isika makama bezali. Ba like ko yakaka isika makama bezali. Isika makama lamu ko ya. Ekozala batu ba ko ya ko tia ba j'aime te. Ngana sina pesa ordre na bana nga awa. Nga mo bena mi pesa discipline. Ndona est-ce que bazo finga batu na tala ate? Est-ce que bazo critiquer mama batu na tanga ate? Est-ce que bazo finga mukolo na tala ate? Ata batindeli nga balie bato to so ba na WhatsApp ba yebi. Soki batindeli nga lie na tuna bango déjà kuna balobi nini? Oh bazo sakola muto na tala ate ndona nga. Na obebisa misu na ngai te pona ke ngo tala na ke ngo yoke est-ce que bazo finga batu? Ndona nga. Natala ka be mission, mais est-ce que ba finga ka batu natala ate? Est-ce que bazo sasa batu natala ate? Est-ce que bazo ba mabe pona batu natala ate po nga mo pe na za parmi batu oyo batalaka tango ba sasa kanga. Ya onga pe na pesa ka ba misu na ngate, na baksa ba vie na ngate, na be mission o bazo finga batu, na be mission o bazo tonga batu. Do nanga, to komi na période ya ba like. Tu éviter ndenge Bible ça qui dit que il y aura encore ba péril à makasi il y a encore des périls à venir. Tu éviter période des ali période ba like na ba j'aime. Tu éviter mususu ko yego za ndeni. Mais Nzamba lobi yo oyo lembi. Alléluia. Zala makasi kotika ko sala bolamu te. Alléluia. Alléluia. Ba esi biso awa
to continuer oyebi bitumba ezaka passe na moment mo bobundi olembi ko bunde ezaka passe obundi temo bundi omoni make makase sili obite na seigneur na obunda nga sute et comme appelle na moment moko ba mususu bazaka na moment mo boye tema finga mitro na mona ngo pa batebele surtout basali na nzambe na bana nzambe tema ba fingi ye trop alobi ba okasa ke ba onde ba yebo finga singa pe naza na yebi ko finga batela na longola na cassette avec musala nzambe na longola na cassette alobi te le faut ba sentir nga ndo na ba sentir yo poani olembi tema ki aza épuisé alobi te na supporter pe mingi ba critiquer pe nga mingi ba lobi na nga pe ba be mingi te il faut na répondre onanga tant ozuka ka ta ko répondre o komi épuisé babi zala makasi ndo nanga zala makasi nazo mona bana nzambe bele bazolo la casquette na bango ya bunzambe te na te na komi na suka en tout cas le peut faut sentir le peut faut ba bunda ndo nanga oko bunda ko bunda te yo za na kati ya terozo luko marqué bina yo zo luka ko sambela pona bonzambe pona na je sais pas o kota ba bénédiction kati ya libota na yo olingo kwesa casquette na yo ya bonzambe parce que olembi mafinga parce que olembi ba opposition non bitumbu tozo bundeza ya bisote eza ngo ba bituma moko indifféré alléluia to ba ke longa na biso ezali alléluia alors toke ko zwana Matthieu 11 na Matthieu 11 na verset 28 Bible si biso Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués de porter un lourd fardeau, et je vous donnerai les repos. Bon, moi, il te rejoindre kaka Hébreux 4. Donc, vous qui êtes fatigués, venez à moi. Biso otoza fatigué ndonanga, toke de pas Yesu. Biso oto lembi, toke de pas Yesu parce que pas Yesu nde to kozwa repos. Mokile ko pesa biso kimia tata mukolo mote to tika kozwa kimia ndonanga. Quel que soit l'effort oyozo linga ko sala pona kozana kimia na kati na batunde onanga, okozwa no kimia te. Quel que soit l'effort oyozo linga ko sala pona kozana kati na repos, okozwa na yo repos te. Repos ezaka pa nzambe ndonanga mokili oyo ko pesa yo repos te. Mokili oyo bolamu noso quel que soit bolamu noso yo linga ko sala. Quel que soit l'effort noso oyo ko linga ko sala. Jésus-Christ alobi, venez à moi vous tous qui êtes fatigués. Nakacha mokili oyo tokozwa kimia te tant que tozo vivre tokotina kozwa kimia te bitumba pe oyo toza nango ekosila kate ndonanga moko na mokolo nzamba zo pambola yo moko na mokolo loboko nzamba ezali kona yo kasi satan otika yo te akosisite toujours ba disciple na ye po ba combattre yo akosisite toujours ba soldat na ye po ba menacer yo koluka ozana kimia otira jamais kozwa kimia. Tant que grâce à Nzambe za non likola bo moina yo ozwa kimia te parce que loko yo za nango eza ko déranger et loko yo za nango ezo tia panique monguna otika jamais ko zana kimia mais juste ko yo luka kimia no pa Yesu balobi kende de pa Nzambe oko kimele pa nde to za na mokili bo kimele pa nani parce que epa nyoso yo ko kimela oko kuta na kala bitumba. Oh te, lokola ba camarade bazo tianga désordre na kimela na famille pe kuna kutu bitumba susa minene zo zela yo. Oh te, famille nga bazo bundisa nga tellement mingi na moni na kangama nga kala baninga nga ndona nga o kimi bitumba na famille e pa baninga po kokuta ngo kaka. Oh te, na lingi nga susu baninga te, na lingi nga pa ma famille te, na komi nga kala baninga nga kala ba frère nga Christ, na ba sœur nga Christ ndona nga kuna pe kokuta na kutu na bitumba lisu makasi. Yangwana, tokende ka repa Nzambe. Jésus-Christ alobi, venez à moi vous tous qui êtes fatigués. Et pas yozo libozwa consolation ezate. Et pas yozo libozwa kimia ezate. Même la kati mabana biso kimia pesa na ngote. Kimia ezani par ailleurs, kimia ezate. Kimia ezaka na kati na Yesu. Toko kimela wapi? Na kati ba famille bitumbe zali. Même na kati libala bitumbe zali. Même na kati bana na omoko boti bitumbe zali. Même na batu oya baningano bitumbe zali ngo partout te bitumbe zali ngo ayer te bitumbe zali na ipa Yesu Masia.
Jésus qui s'habille, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués de porter les lourds fardeaux. Tolembi comme ma mikumba, tolembi ba injure, tolembi ba menace, tolembi ba opposition. Seigneur, toko kitsa ba fardeau o e pas pisé. Boko kitsa o kapa Yesu. Ngai nakoma cassé. Nakoma cassé. Alors nakoma cassé wana. Jésus a le bilan na mema ba fardeau o ezo déranger nga. Mikumba o ezo déranger nga. Nakoma o mema ngo pa ngai. Soyi mutabundi singa boy. Nakenaka pa Jésus. Déjà, nous avons fixé un rendez-vous dimanche prochain. Toko Sambela. Toko Sambela. Toko Memami Kumba na biswe pa Yesu Masia. Alléluia. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, de porter un fardeau, un lourd fardeau, et je vous donnerai du repos. Je vous donnerai le repos. Alléluia. Donc, on a bitumba. Balite zaka très fatigante. Ce qui nous a battu sur ma capacité au céder, au kokabundate. Donanga. Surtout bitumbo et si la raté. Donanga, oebike, ce que pamwama, so ose lever, yebake, ozana kacha bitumba, oeko sila ka jamais. Bitumba no eko sila, mukolo nzamba ko retirer grâce na eli ko na yo. Mais loko la peine nzambe, oya tia grâce na eli ko na yo, akotika na jamais ko retirer grâce na eli ko na yo po yo otingami ye. Donanga, ozana balite sans fait. Bitumano kosila kaka mukolo yo tangu so za mutabozwi okomi mutu apasi. Ou bien denga na teya kaliloba boye na tiki koteya. Ah wana bitumbe kosila. Mais tant que nazo continuer koteya le bananzambe, tant que nazo continuer kosala malamu, bitumbe esila te. Donanga. Biso bato yo tozali affronter na bitumba o ezali sans fin. Alléluia. Toka mananzambe. Soko lingi bitumba na we sila. Soko lingi batu ba tia osu kate. Soko lingi batu ba finga yote. Soko lingi batu ba mabe pona yote. Alors tika ko sa bolam. Kanga ndaku na yo. Kanga mapamboli na yo. Tika ko telo bananzambe. Tika ko sambela. Tika ko luka bolamu pona batu. Ah, wana ndo okoma na kimia. Boya grâce en Zambé. Boya faveur en Zambé ko na yo. Wana ndo ko zwa répondre na mokili yo. Mais tant que grâce à Nzambe za likona yo, tant que loboko Nzambe eza ko accompagner na makambo na yo, tant que Nzamba zo sala na yo ya kokamwa, tant que Nzamba za na côté na yo, tant que yo oza attaché na Nzambe, ndonanga, otina ozwa jamais répondre à mokili oyo. Parce que Satan kolinga toujours okene na kana ye. Lokwa yo okene na kana ye te, akotika yo te, akosisite toujours batu na nzea na yo po babundisa yo. Okozwa repote. Yo oyo bandi course na Nzambe, okotika kozwa repote. Okozwa repo kaka mukolo ko tika course na yo na Nzambe, mukolo ko bima na terrain ya Nzambe, mukolo ko bakengai na lembi na kote ya lisulu lo banzambe te. Okoma ndesko batwa ko betelo maboko ndo nanga. Nde nazo te ya botoza combien? Nde na tuna ki la fois passée. Mukolo kaka na robando osala émission, mukolo kaka na bando osala émission na ba émission PCB, mukolo kaka na ba ke bon à partir d'aujourd'hui na komi ko sala cuisine émission ya kolamba. Batu bakoya ebele batala ndeni mampata lambaka, ndeni na kataka matungulu, ndeni na bongsaka mesa, ndeni na pangusaka cuisine. Batu bakoya ebele parce que kuna nde bakozesika ko finga cuisine ekutu ezaboy, da ekuta kata ki matungulu mabe, da ekutu tomate ebele ki bien te. Mais le quoi nazo sala ba live à côté ya boy. Batu bakozala ebele te. Nde loko batu balingi. Ndonanga tika kaka ko sala malamu. Kota kaka na makambu oyo batu bakoya ebele. Au moins ndongo vous allez applaudir. Mais bible na biso to continuer ko sa malamu. Alléluia. Mutu azana bitumba, oso koti na bitumba. Kotika ko bunda te parce que ozana victoire oyo ta soko yeba ki il fallait ko kota na terrain. Ngana lo baka soki na yeba ke musala Nzambe ezaka boye. Ndela ngena ngo ndima pela Nzambe te. Parce que ça pe na bato baboya na bango pela Nzambe. Ceux qui n'aient pas qu'à, il fallait que vous soyez bandé. Mais le quoi n'a pas déjà na terrain, n'andimara déjà na bon moyen na rosala ka malam, n'andimara déjà que na bon moyen ngai na rosaka mama ya bato ebele, n'andimara déjà na bon moyen ngai na libota ngai, ndaku nangai rosa toujours polele. Na otika te fona continuer. Po bato bakanga ndaku na bango na mapamboli, bato bakanga ndaku na bango pona koboya koyamba bato, baza bango na kimia.
bato bateyaka na bango te, bato basambelaka na bango te, bato baboya na bango apela nzambe, baza na bango na kimia, Satan da sepe na bango, yango atiki bango na kimia. Mais biso oto ndimaki déjà ko bake nzambe, oui. Tant nzambe alobi Sylvie, tu es ma servante. Nabi oui Seigneur, me voici, envoie-moi. Loko asana ndimaka na kota déjà na bitumba. Na ko abandonner te, soki na yé bakandenga na ko tika. Mais loko asina bandaki déjà, il faut qu'on a continuer. Ndonanga. Bolamu yo bana ko sala tout autour na yo continuer ko tika te. Soko yebaki il faut bandano na mabe. Mais le corps bandaki malamu, continuez ko sala malamu, alléluia. Tobete la nzambe maboko e nazaka ne sengotan na yaka kote yaka, alléluia. Alors tokei kotanga sikoyo na 2 Corinthiens. Bon noter ba passage biblique o nazo pesa bino bandeko tanga ekosunga bino. Tokei na 2 Corinthiens 15. Oh, 2 Corinthiens 15, exact. Oh, 2 Chroniques 15, pardon. Il y a un autre 2 Corinthiens 15, exact. Deux Chroniques 15, na verset 7. 2 Chroniques 15, na verset 7, Bible lobi, mais vous, maintenant, soyez forts. Ne vous laissez pas décourager. Votre œuvre sera récompensée. Alléluia. Bon, moi, je vais vous la Bible. Bible lobi awa. Mais vous, maintenant, soyez forts. Ne vous laissez pas décourager. Votre œuvre sera récompensée. Non, nanga. Vous allez décourager te. Tous allez décourager te. Balobi. Tous les mbate. Balobi. Evre na biso ko za récompenser ndonanga ata mokile futi biso bolamu te nzambe atika na nyonga bato malamu te balobi evre na biso ko za récompenser ndonanga bata moki bazo boya yo pona bolamu osaela bango, alléluia, bango ba ko récompenser te mais nzamba ko récompenser ebi de récompense ne ko ya yo mutozo continuer ko sa malamu récompense na wezali. Pourquoi? Parce que tant que bazo lukela o mabe bazo mona kaka ke bolamu kaka ezolanda yo, tant que bazo linga yo échouer ba mona kaka yo zo réussir, tant que bazo linga yo kufa ba mona ke yo saka na bomoi ba monde bazo kela ko kufa, tant que bazo la kelo mabe ba mona kaka ke o ndeni mabe ngo tozo la kela mutango azozwa ka ba bénédiction ezali récompense nzamba bazo sa pona bolamu na yo ba kosolo makambe ba kuto na makambo wana te. Bible lobi la malédiction sans cause, c'est ni sans effet. Bato bazo maudire yo sans cause. Ba romona ka yo zo pambwa ma. Pourquoi? Parce que ça li récompense en Zambé. Ndonanga, balobi awa, soyez forts, ne vous laissez pas décourager. Votre œuvre sera récompensée. Ndonanga, yo oyo sala kamalamu, konyo ko sala malamu. Ata batu ba wangani yo. Ba romona ka bola, banda ko lakela o mabe. Ndonanga, yo o sala malamu. Mabe wane se komela yo. Mais au contraire, écoute, bato bazo la kelo mabe na bolamo yo sela bango tozo mona nde mabe ko komela bango tozo mona nde mabe ko zonga bango. Pourquoi? Parce que bazo bundisa yo innocent nzambe bazo bundisa yo mutu oyo yo sali bango bolamo bazo zongsola yo mabe za ba ko récompenser yo. Tala tout autour à bato bazo bundisa yo, tala tout autour à bato bazo finga yo, tala tout autour ya bato bazo boya yo, tala ba vie na bango comparé na oya yo. Nzambe ndem tazo justifier yo. Soki do yebi likambwa Bible lobi bako solo makambe bakuto na ngote. La malédiction sa cause ça ni les sans effet. Do nanga bato bazo kaseke bazo lukelo mabe nzoka bazo lukelo bolamu to mona ngo quelque part na Bible je pense que c'est David ou tabaki ngobi ba luka ki basala nga mabe mais mabe wane komenga bolamu nde onanga bato bazo yina yo bato bazo finga yo tala tout autour na bango ba vie na bango ezandeni comparé na vie na yo. Parce que yo zalo na nzambe yo nali na yo innocent mo wey bazo tchao makambu likola makambu oyo yebite. Yango na siko biso to kende kaka pa nzambe na ba lou fardo wana parce que Jésus Christ a dit venez à moi vous qui êtes fatigués ndonanga. To kende pa nzambe biso ndoza fatigué ndonanga et comment na mama boy to komi fatigué ndonanga. Ba finga ko banda tongo ti pourquoi o koma fatigué so za nzambete ba kosela ko makam o koma fatigué o bunda kaka mikonyoso
Et comment on a moment qu'on fatigué. Mais ce qu'on a lobby, yo oza fatigué, aye ko réconforter yo. Ngai pelelo, nzamba aye ko réconforter nga. Nzamba aye ko réconforter biso na bitumbo to zanango. Bazo bundisa biso sans cause. Bazo lukila biso mabe partout. Nzamba lobi aye ko réconforter biso parce que mabe wane ko tika na jamais ko komba na ma vie na biso. Mabe wane ko zongela ka bango moko parce que bazo bundisa biso na bato yo to yebite. Alléluia. Nzamba lobi votre récompense. Votre œuvre sera récompense. Neonanga. Mabe oyo sala ki na mokili. Po ndima iko boko la batu na ndaku na yo. Mabe oyo sala na mokili. Po ndima iko sala batu bolamu. Ya wande mabe. Alléluia. Neonanga. Bolamu ni oyo sala ezo memelo bitumba. Bolamu ni oyo sala ndeonanga mwasi mobali oyo ozola nanga na minute oyo. Tala tout autour na yo. Bolamu ni oyo sala ememela yo mabe. Bolamu ni oyo sala ememela yo bitumba. Lelo nzamba zo konsolo na munoko nanga lobi. Kotira kosala mabe malamu te. Azana pona ko réconforter yo oza épuisé. Yo ozu décision ya kotika kosala malamu. Yo ozu décision. Nzamba lobi azo réconforter yo ndonanga. Ato kimi na famille déception ezali. Ato kimi na baninga déception ezali. Ato kimi na kati église. Kuna kutu. Tozo kuta ande na ba véritable loup. Bandoki nyonso ba méchant so ba batami na kombo ya Yesu. Dieu merci le banzambe za o dévoiler bango. Alléluia. O mona mutu azo sawo mabe mazo tangelo kom aduba no mama to sambela ko. Mama to sambela ko. Et to ke na ko prier. Azo camoufler na vie de prière. Ils ont azo combattre yo. Lilo banzambe za ko dévoiler bango. Donanga kimela kapa Yesu. Yesu nde kimela na biso. Alléluia. Toki kotanga na 1 Corinthiens 10. Toujours soit 1 Corinthiens 10, bandonanga soki bozui yango na 1 Corinthiens 10 verset 13. 1 Corinthiens 10 verset 13 Bible lobi et bandi awa. Bible lobi les tentations que vous avez connues ont toutes été de celles qui se présentaient normalement aux hommes. Dieu est fidèle à ses promesses et il ne permettra pas que vous soyez tentés au-delà de vos forces. Mais au moment où s'y viendra la tentation, il vous donnera la force de la supporter et ainsi les moyens d'en sortir. Donanga. Nzambe akosala teke ozala tenter au-delà ya la force na yo. Nzambe akosala teke ozala tenter au-delà ya kondima na yo. Et c'est que on comprendre que bitumba nyonso ezo komela yo, ba tentation nyonso ezo komela yo, ezali normal. Soki nzamba zo permettre que yo kuta na bitumba ozo kuta nango. Soki nzamba zo permettre que o kuta na opposition ozo kuta nango. Soki nzamba zo permettre que ozala tenter na ba tentation ozo nango, c'est que ayebi ke oko supporter yango. Donc nzamba ko permettre te monguna aya ko tenter biso de la ba force na biso. Nzamba ko permettre te monguna aya ko tia biso aya ko budisa biso na bitumba oyo to ko longa te do bitumbo tozo leka nango awa. Nzamba ayebi ke toza capable ya ko longa ngo. Donc alors ko kwea te ko persévérer bitumbo zo leka nango. Nzamba ayebi ko longa ngo. Ayebi ke oza suffisamment na foi. Ayebi ke l'enseignement oyo zwa ezo peso makasi po o s'en sortir alors que l'embate. Mona bitumba no so zanango eza normal. Mona ke opposition oyo zanango eza normal parce que nzamba lobi akotika te batu ba tenter yo au-delà ya force na yo. Akotika te batu ba bundisa yo au-delà ya kondima na yo. O mona tingande na zaboy. Bitumbo nazo kuta nango, nazo mona ngo normal. Donc nzamba pesinga ba capacité o na monike na kolonga ngo. Nzamba pesinga ba makasi mo boye pona mona ke na ko persévérer. Donc bitumbo na kuta nango jusque là na omone no mote elongo la ngali boswa Yesu. Bitumbo na zo kuta nango jusque là na monite loko balanga ke na tika koteya. Nazo mona ngo normal. Parce que Bible esinga batu ya kala pe bakuta na kanango. Jésus pa kuta na kanango. Paul pe akuta na kanango. Prophète ni nanga zaki na libandi. Élisée. Je pense que prophète Élisée m'tazali na libandi. Prophète Élisée
akutanaka mpe nango na nzela azokende bana moko mike bazofinga ye libandi bana na basuka wapi. Donc lelo soki moto afingi yo mosali ya nzambe yo mwana nzambe soki moto afingi yo mpo na bonne cause ndonanga mabende bafinga yo mpo na mauvaise cause mais soki oza na bonne cause ezali ndeni nde tozoteya liloba na nzambe ndenge tolingi kosala malamu mpo na bato yango nde bonne cause. Ata soki bato bakofinga yo mpo na bonne cause ata bato bakolinga kotransforme bonne cause na yo ekoma mabe mpo na bango bafinga yo nde onanga ekokomela bango kaka lokola Élysée mpo na bonne cause azokende kosala bamiracle bafingi ye libandi esukaka ndeni. Alléluia. Jésus-Christ akufaka mpo na bonne cause. Masumu nyonso ya mokili batiaka ngo na motu ya Jésus-Christ. Babwakele Jésus-Christ basoi babeti ye basete na maboko batie ye baflèche na mipanzi balatisi ye couronne de pine. Mais lokola ya ndimaki na ye albi naza nga innocent na ndimi kaka nakufela bato nga nalukelaki bolamu ndonanga linga ntango so bafinga ko mpona bolamu oyo ozosala oza na couronne na gloire. Mabende bafinga ko mpona mabe oyo osali mais soki bazofinga yo soki bazokosa yo makambo mpona bolamu oyo ozosala ndonanga yebake couronne na gloire eza likolo na yo. Jésus-Christ bafingaki ye mpona bolamu alukelaka bato na kati na Jérusalem. Jésus-Christ bakluwaki ye batiaki ye baekoti ya nzube na mutu mpona bonne nouvelle azali kopesa. Jésus-Christ babetaki ye basete na maboko baflèche na mopanzi mpona baguérison miracle azali komema na mboka. Bato olie balatisa ye couronne de gloire baye kolatisa ye couronne de pine. Mais lokola ezalaki cause moko normal lokola ezalaki cause moko loyal lokola diable azwaki eloko te oyo ya koakize nango Jésus tina suka malgré batiaki Jésus-Christ couronne ya bepine suka couronne na gloire na ye oyo ezalaki réservé mpo na ye nzambe alatisaki yango Jésus-Christ. Pourquoi? Parce que malgré babomaki ye akufaki mpe asekwaki alataki couronne à gloire. Jésus-Christ azaki élevé. Mais Jésus-Christ azaki élevé à partir à moment nini? Jésus-Christ azaki élevé à partir ya moment où aleka ki na ba humiliation. Jésus-Christ akoma ki élevé. Jésus-Christ alataki couronne à gloire à partir nanu ya liwa akufi asekwi à partir ba menace ba betaki na ba sete na maboko ba tcheki na ba flèche na ba mipanzi. Après avoir kolaki sa ba couronne de pile. Des amba ki ko zongi c'est la Jésus-Christ. Couronne de gloire na ye o mokili eboyaki alata ndonanga yo pe olie bato babeto yo maboko olie bato ba applaudir yo mais ba préférer ba ko finga yo ba préférer ba ko humilier yo ndonanga ndima humiliation wana ezali bonne cause pour na yo eza sonya mabete ba bazo sa osoni pour na bolamu yo zo sala ezali mauvaise honte te ndonanga ezali na ba bonne honte na ba mauvaise honte. Honte ya malamu ezali bazo finga yo pozo sa malamu ndeti nga nazo te abwe bato bazo finga nga ou bien bato bazo ndima teke nga naza na nzambe bakosi wa kusanga so nazo eza kutu sonya malamu parce que nazo sa makambo ezali malamu. Il y a la bonne honte et la mauvaise honte. Sonya mabe tant ozo sala pe mabe tant bato bazo humilier yo pour makambo mabe et comme la mauvaise honte. Mais ndé nazo te le abwe ezali bonne honte ndonanga. Jésus-Christ à l'attaque couronne à gloire. Après avoir traversé des multiples, je ne sais pas quoi, menaces. Après avoir traversé des difficultés. Après avoir collé na tombe de Jésus-Christ a la couronne à gloire. Ndonanga. Yozo landanga. Ba pasi oyozo le kanango. Minyoko oyozo le kanango. Ba menace oyozo le kanango de onanga. Eza na couronne à gloire o eza kozela yo. A condition kaka o persévérer.